Alta TV, voir c'est savoir. Now at Omni Television every Sunday at 6:30 a.m. and every Friday at 9:30 p.m. Tuelewane. Mbote bandeko balandi emission na biso basango ya lingala awa na kati ya Edmonton na studio na biso ya Alta TV topesi bino mbote epa inoso ezwami bino lelo libakuma lamu epesameli biso ya kosolola masolo ya mboka masolo ya Congo na biso Congo mère patrie oyo aboti biso banso tango ezali kolala kolamuka na basango nango ezali ko interesse biso lelo tozwi libakuma lamu ya koyambela bino ndeko molingami Dede Ngobila tango reko yoka kombo Ngobila ezo yipsa bino mo eloko moko o azali leki propre ya ndeko na biso gouverneur ya Kinshasa o ya ponami bongo na Kinshasa Dede Ngobila iko betel so masolo po mitune ezali ebele bato bazali na confusion YouTube WhatsApp Facebook masolo ezali ko bima o ezali ya solo na ya lokuta tozali koyeba te yango tolukeli bino ndeko na biso oyo na source pour expliquer biso un peu basango o ezali koleka na Kinshasa o etali ndeko na biso Jantini Ngobila ndeko Dede sango boni. Ouais, sango te. Alors tozali na sengo ya kozwa lelo na studio na biso awa na kati ya centre ville ya Edmonton. Jantini Ngobila lelo gouverneur. Moi ba soupçon ezalaki déjà que yende akoleka. Azalaki parmi les favoris. Mais to kamo to moni basusu ko beta maboko ba mususu ko wolola ba mususu ko silika ba mususu ko sepela point de vue na ezali nini en tant que congolais. Bon, point de vue na nga ezali boy bat mususu ba sepela bat mususu ba boya ezali droit na bango mais nga nazoloba en tant que mutu ayebi Jantini bien frère na ye même père même mère. En tout cas, Bossranga confiance, Nanina Lobela sur Monsieur Jantini. Naza bien placé pour na relobate, mais moni ezali kambo nazoloba pour le kuta et le kimingi. Jantini Mbaka aza frère na ngai, naebi savoir faire na ye. Jantini Mbaka soki mutu ayebi ye même bateau bakola na ye batanga na ye na moamba na ndenga ki kosisa na ITC kamo. En tout cas, c'est un garçon oyo a sareloko d'abord malembe. Ti akokenda mona suka. Soki olingo ye ba Jantini Mbaka, tuna bato bazaki na parlement ya Musée Kabila. Asali na parlement oyo ezaki na Lubumbashi, premier mandat na ye azaki député national. Asilisi mandat wana ayeko za deuxième mandat. Nazoye bazalaki conseiller à Théophile Bemba à l'époque. Théophile Bemba bazalaka ministre de l'Intérieur. Nathan 1+4 ayo comme vice-gouverneur, vice-ministre, vice-ministre après Zanga Mobutu, dans le ministère de l'Agriculture. Botuna bato basaka na Jantini Mbaka Ngobila bakoyebisa bino savoir faire na ye aye okene na office de route botuna azaki PCA na office de route botuna Ngobila soki asalaki nini bato office de route tilelo balelaka ye aye okuma gouverneur na Mai Ndombe nga nazomona ye na Mai Ndombe azolala te azosala musala tango to komi na Mai Ndombe na inongo wana na biso ezaki donc zamba abundi soko tali budget ya Mai Ndombe oyo rétrocession oyo mbongo oyo mboka ezotinda na province ya Mai Ndombe ezaki eloko te Tant tozolo ba province ya Mai Ndombe to simina no yumbi te. Mais oui, ezana kati ya Yumbi parce que Yumbi eza moko ya ba territoire ezana kati ya Mai Ndombe. Wana tango zolo ba wana eza na neni eza mandat uti ko leka mandat uti ko sila oyo mandat uti ko sila oyo bato bakufi na Yumbi bato bakufi oyo nazoye bisabino to kozonga la place ya Yumbi sima me perception na nazoye bisabino l'air azui l'air aleki gouverneur na Mai Ndombe Mai Ndombe ezali Yumbi ezana kati donc ba mboka ezebele wana tokutaki inongo eloko te bato bazana tembe batuna
mai ndombe ndenge ezalaki ville ya Inongo, il a travaillé, ezala ba Inongo, ezala ba bolobo, bo vérifier likambo. Koloba likambo ka boyina boyto boyite bila ya pouvoir et outil koleka, ezaki négatif. Mais ça bateau yo ba travailler. Donc so bolingo lo ba likambo, wana nazolo bela biso ba congolais, bo vérifier nano. C'est un monsieur dans le but pour sa frère nangai qui est aussi un spécial non. Bo vérifier dans likambo. Vérifier dans mutango à salaki nini et le roni à salaki en tout cas à lingara musala to soki ndenge nini na yeko tika makambo ya o etali ko sala na l'état gentini azana société na ya gardinage na tika kié na 2000 na 2017 na tika kié avec 6000 personnels bateau ya futaka 6000 je dis vrai en tout cas na komo ya nzambe bo vérifier na tika kié na 6000 personnes, donc agents, au bateau, il y a foutaka. Vous vérifiez les camons. Donc ce n'est pas n'importe qui. Bateau, le canal télévision, bateau, le canal média, kofinga, koloba, n'importe quoi. Non, c'est bien. Moutsura gérer appareil à l'État, bofinga, bokoloba. Mais il faut vous vérifier. Même pour la makambo ya yumbi wana. Gaza, côté msoupé naza mounou. Mais na olinga vraiment bateau bakufa. Ata soka frère nanga soka bomagi bateau. En tout cas, na livré parce que ceux qui babominde konayo yo sepelate bon aboma bande ko batu mususu non na kanise lo mingi pa yo ko pesa biso éclaircissement yango wana po mingi so totali biloko ezali ko makambo ezali ko entaché vie politique na ye surtout na accession na niveau ya gouverneura na Kinshasa ezali beaucoup plus par rapport à l'isolo ya Yumbi et puis par rapport ya corruption. Est-ce que okoyi ko epsa biso est-ce que accession na yende ngazawa na po toyoki quand même bambongo etambola na niveau ya ville de Kinshasa na niveau ya nini comment dirais-je députation na niveau ya Kinshasa, mais est-ce que au penser que azali entaché pe na niveau ya corruption to pe likambo ya Yumbi wana nde batu balali ko lobelango mingi so to kena na niveau ya corruption? Est-ce que tu penses que ekoko zala ndongo lobi wana azali quand même na ba employé na ye 6000 c'est quand même na mbongo na ye même bon père moko basala ngo pe na corruption pona ozwa mo isika bon toyoki ma corruption zaki mingi na niveau ya ville province ya Kinshasa yo ko kolobani na makambo wana na ebite na kati mo lobate makambo ya gouvernorat ya Kinshasa ngana yoka Gentini azoloba makambo ya gouvernorat que hier okoma gouverneur na 2008 si je me trompe pas na ebi balakisi na TV ezaki makama procès ya Boteti ngana tuni ngana bi mais vie ozokene osala nini kuna na makambo na bite nazotala parce que ngape na envisageaka kokoma gouverneur à ville ya Kinshasa na yoka yango na 2008 na matoi na ye ayibisa abandi donc na munoko na ye na yoki abanda eloko wana lelo te donc muto abandi eloko na 2008 azo préparer yango na yo muto bandi yango lobi bozande moko non abandi eloko wana malembe ndito comme na niveau makambo ya corruption. Moi je pense que Kinshasa c'est la ville na biso ce qui ba preuve ya corruption ezali babimisa yango mais koloba likambu et ça facile hein. Mais pour yo papa de c'est vrai et le kozolo bezali ya solo makambo sengi to corriger société na biso congolaise yango wana ya koloba makambo sans preuve. Mais pour yo ozo penser que bateau ba bimi ebele libanda na esengote yo pour na lecture na ezali nini raison ni yo penser que ozala ke bazo sepela na ngobilate en tout cas na ba o ba sepela pour ce n'est pas que tout le monde va sepela te ba sepela te yo ko penser okoyi ko attribuer raison nani. Non, c'est simple. Au moins, les médias mike et bimi et belé. Hein, bah, musu ali ba côté classe T, bah yokuli musala ngote bazo bah n'importe quoi. Na combo ya ngobila. Moni ngobila za salut et makambo ya yumbi bah musu bazo kosa bazo bah n'importe quoi. Yango de moni et sali ke bah tomboka bah musu pe bazana esengo. Mais na roloba bosolo ke ngobila asaka musana e na bolingo et puis ngobila za mutu atembe donc ye alingaka de tembe donc akotia alingaka menda bobeta na gazon akolakisa bino ndenge ni asalaka botuna
bato bayebi ye na ministère ya agriculture bozala bofungola misu parce que so mutu azo gérer appareil ya l'état il faut lelo Congo est changé mokonzi ya mboka aye na état de droit donc ndenge eza wana eza teke bato balala lisusu alors nga nalobi boye nga naza leki ya Ngobila nalobi ke azali mutu azalaka mpe na mwa baerreur na ye mais azali mutu nayebi ye malamu bopesa ye chance bokomona et puis lelo namoni Godin Mpoyi aza mutu moko aza strict badepute ya sika baye alors bolala te botala ye soki asali mabe bojuge ye parce que koloba likambo kaka boye soko otali Ngobila baplace nyonso aleka même na poto aza mwana poto botuna bapesi biso papa dede bapesi biso sango ya Daring Motema Pembe eke azalaki kuna eke atika mwa milelo kuna na bagrincement de dents yo koloba nini likambo ya Daring na Daring ngai kutu ngai nazoyebisa yo makambo ya Daring wana nayoka motema pasi ya kosakana te Ngobila kuta Daring tozaki ata na permanence te Ngobila kuta Daring ba salaire ezalaki même pas Ngobila akuta Daring do moyen même ya kosomba ba joueur ezalaki même pas Ngobila sali mingi na Daring wana bolanda bokende kotuna même ba Daring men ba koyebisa bato bazana ba entraîneur wana azuso même ba entraîneur musu na poto aye na bango ba ko entraîner imana azuso même ba joueur musu libanda mais nayebi ke eloko boyaki nde makambo ya kisi po ngabo nazomona bato bazoya balobi non président en tout cas soyo olingi to gagner il faut opesa moi quelque chose tala ganga lobi boye azali kolobaka nga na kota ndako nganga te na linga makambo nganga te en tout cas ndenge tina ndenge musala komaki makasi na mai ndombe atiki parce que akomaki de gouverneur akoye ko accumuler te côté kuna penza otali basengele otangi banunu otangi batende bongo penza on dirait ba komwa ne tambola na mwa kisi yo peno lobi te Ngobila penda si mwa makasa wana te pour dire la vérité moni nzamba sara ba nyoso ndenge moko te moni yo no ozana liboto na bino roza ata mususu likamusu bazomona ngo munene yo mona ngo muke parce que maile ezali Ngobila banda bo mwana na ye na lobi te pona za frère na ye Ngobila banda bo mwana na ye biso to koli ba papa zaki mo directeur na société mama za koteka mo masanga soki ba pesi ya sala musala tamsu na ba dépôt to sala ba compte osomona ke a sala ngo malamu donc batnyus ba randenge motemba kambo ya kisi na ebite abotami na mwa boye bi moko boye même kombo ya Gentini ono zoka Gentini wana komo na eza Gentini te komo ya Gentini mbaka Ngobila komo na eza Brino. Tu es comme Gentini, c'est parce que azaki tellement gentil na quartier pour na ko différencier ba Brino mususu ba komo benga e Brino gentil. Brino gentil, Brino gentil, Brino gentil, Brino e bungi. Loko azaki fanatique ya Platini na zo beta bale ye mo abakisi ni na suka. Nde omoni comme Gentini. Donc c'est un mec gentil. Donc gentil boti Gentini. Donc na ebité naza mieux placé te mais bo vérifier aleki na ITC kamo asali humanité na matete place azaki diplôme voilà place azaki diplôme atangi na mwamba place asilisi asa alongwe na mwamba na 5e des humanités parce que akutana na mwa problème akero aussi sana ITC kamo botu na baninga na ya promotion ba robete na bino lisolo Gentini azali nani asisi na neni na soko na mwa idée na kamo ebike cause za mwa ko ebike fois asisi na année 85 ou 84 si je me trompe pas parce que akena poto na 1986 mais papa zongi sabsona na lisolo ya Yumbi parce que yango je pense que yango est entaché vie politique na mingi bato bakufi. On parle de 800 à 900 morts, ndenge masolezo bimalibanda. On parle de 16 000 au bato ba congolais ba kimi msu bakoti na Brazzaville batu ba ke ba mboka ndenge na ndenge ba kimi espace ya Yumbi. Yo soki topesio savona manyuka o sokolana no Gentini par rapport à likambo ya Yumbi batu ba sosola ba comprendre. Yo ko koloba ndenge ni par rapport à likambo ya Yumbi. Te mutu basukola kaete mutu soka sali mabe za mabe tolo ba bosolo batenne na banunu bitumba oyo ebandi lelo te boyo kangai ngai na zeko mona tata kulutu na ngai ndoi ya Ngobila ozo mona Ngobila oyo
azo benga na mboka to kene na foni yaza mutende to mununu biso bino papa na biso aza mutende 75%. Mais papa aboti papa na biso ngobila ya mukolo grand-père na biso bo mama na eza na bonunu ozomona donc banu biso toza na famille ya bonunu babenga ngo na famille ya grand-père na biso toza na ki famille ya kintuma banunu baza ebele mais mama na biso aza 100% motende donc là tozomona exemple malamu ya union ya banunu justement na batende na izo biso ke ngai naza na ba petit fils bakoko ya banunu ya na biso même ya mukolo aza ya mulu atikali parce que papa basili enganze aza na yumbi wana c'est mon frère donc makambo batendela na banunu ezaka pona ngobila te même ngayo ezosala nga pasi naza na bana naza na bakoko ezosala pasi donc batu mususu bazokende abalaki libala ekufi azolongwa na village kuna po batendela banunu bazoswana azwi na bana libala ekufi azolonga kote ya banunu mais betele biso na lisolo ya conflit ya banunu na batende po bauti esika moko chef de terre oyo ya liboso toyebi po ngobila oyo ozotanga wana azalaki chef coutumier na est ce que eza ye moko wana tozoloba to yenda azalaki ya ngobila malala azali mais le ngobila malala yete ngobila na ligne na bino te non ngobila malala aza mutu okay moni batende na bateke bazala bakombo ozomona même atozomona bichi ngobila wana eza kaka bakombo eza un peu okay eza kaka même peuple même bao bakebe bao batikali mais conflit penza na kobetela oyo lisolo ya batende na banunu conflit ene euti wapi banunu babengaka banunu bobangi po banunu ya mokili mpe bazali banunu bobangi bauti na ubangi baye baza ba le long ya fleuve oui fleuve ubangi non ou bien pas tant besoin dalina comprendre bubangi wana uti na ubangi non ko ubangi donc baza ta likolo okay bazo bakiti baza ba pêcheur ba pêcheur c'est ça que je dis ba riverain donc ba riverain baye bazo so ba moni côté mbisi ezo kufa baye ba s'installer wana alors bayaki ko s'installer na mabele ya batende motende ala donc pardon papa donc tant tozolo ba ubangi wana tozotala na terme ya mikolelo équateur non ubangi na uti kota bangala baza bangala ba uti koti kota bandundu okay nord bandundu bandundu c'était nord bandundu ouais. Donc baye basengi na ba chef coutumier biso tozana besoin ya to sala mama comme na biso bavandi surtout pour la pêche bavandi ko pêcher bavandi vani na banganda bamsu bavandi na mboka bavandi ko pêcher moni batu baboti babandi pe ko balana sikoyo osala ke nature ya mutende penza alobaka mingi te nature ya mununu aza ouvert alobaka en tout cas déjà c'est à outi côté équateur kuna donc ala misuka alors msomoni ezala mo atamso alobi boye mona batende ba sécurité parce que na secteur wana tozana 25 villages na ba village nyonso wana ba nunu ba tango makambo ebimangi na 1927 mundele apesaki bango mwa 3 villages bavanda parce que makambo wana ebandi kala ngobila nde ahéritane makambo apesaki bango mwa 3 villages na 3 villages wana banunu bavandi baza soki na 80% mais batende pe bazali zana yumbi na nkolo na mongene si je me trompe pas mais so ozoka kombo ya ba indien o babenga boza ba indien eza parce que batende so bazo bunda siko bato nyo so bazana sima ya 25 villages on to 23 villages bayaka siko bazo kita tant bazo kita bayaka ko boma banunu omoni parce que omoni monunu aza plus pembeni ya mai alors batende bazana mokili nyonso wana so bayoki neti motende na monunu bazo bunda omona le oya ko mata kota mokili aki ayebisi bandeko na ye omona bazo ya ebele na loba na 2000 je crois à l'ère élection ezaki na 2011 awa oyo challenger ya grand frère ezaki bamani tobundi na likambo na mbula tosoloba
nazali komona même grand frère ya papa oyo azalaki champion ali banda ya mai ndome mobimba papa kulotu na biso nazomona ye ndenge tozokende na funi azokobenga kimia mpona bitumba wana ya batende na banunu parce que ye moko aza na bandeko na banunu alors batende bazomoma banunu bazomoma batende ezosala tellement pasi likambo wana nayebi te soki tokosuka nango wapi donc mokonzi ya mboka bakonzi batala likambo wana eza pasi. Mais historiquement parlant ndenge olobi banunu nde baye koya donc toloba bakolo mpenza esika ezali batende nde bapesi espace na banunu basala est ce que bawelaka espace to rivalité yango eza na rivalité ezaka ke omoni na bamboka na biso bato baza mpe rekile bozoswana na bafitilité mutu mosusu akoya ta mosusu mwa docteur moko asali ta mosusu opération aza mununu asali opération asali mutende opération akufi ntango akufa bao baza wana bakende obeta sango bapesi sango kuna ke docteur wana bomi mutende omona bato bazokita baye obunda epa banunu mpe ndenge moko okoexplike bato boza esika moko bovanda parce que mboka fo se développer o azana mo yo osaka kwanga oye na kwanga oye na mo mbisi bolie na loba na bandenge nyonso mais bato bazo na ebite vraiment yango nazo beta c'était na likambo ya éducation en tout cas faut to éduquer population na biso bato bazana kisasa peut-être bayibi ba réalité te so ke na ba intérieur ya mboka ozo ba benza mutu likambo so comprendre loko moko te donc eloko moko te azoye bateke eloko wana eza mape et ko freiner développement ba hoyo cha ba entreprise ndenge ni place wana ça passe ngana lia wa soki passe eza pa ba nunu na oyoka passe soki passe eza pa ba tene na oyoka passe ndenge ngobela za wana chef coutumier oyo akufi oyo conflit salami na décembre passé awa ya okoki kopetela biso un peu liso parce que nde epai na ngai nakoma kososola po conflit récent yango wana ebandaki ndenge nini chef coutumier oyo akufi oyo komsu na ntongo nayoki grand frère abenga wana abenga dede oza wapi ona aza na ndako okende na libongo okonozwa chef bantoma azoya ngam nakende kozwa chef bantoma ngai oyo akufaki wana après nakende azwi na ye papa wana akufi azalaki maladi akufi bazwi ebembe na ye amemi yango na mboka akomi na mboka comme batende na banunu bazalaka na baconflit banunu balingi bakunda ebembe tata wana na mboka na ye esika na ye batende balingi yango te babi te soki bobani okunda esika na ye wana c'est-à-dire po lisolo eza kozalaka balingi bakunda na centre na cité mais na yebi parce que nazwi quand même moi d'information que na niveau ya Yumbi ba cimetière ezali ata misato mais place wana bazolinga bakunda ezali lokola na cité place moko ya ville justement ya Yumbi eza cité ozomona bakunda na kanisi ngobila otozoloba wana bakunda epe wana avant na ete so naza ko me tromper mais ça on dirait place mo bakunda bina régulièrement te mais ye wana balinga bakunda parce qu'il est chef bakunda ye parce qu'il est chef batende na banunu déjà bazana na conflit ya makambo mabile omoni tango bokunda ta mususu batende balobi wana batende balobi boy bakokunda mutu na mabele te na pleine cité te parce que na mikolo ekoya bakobanda koloba ke non voilà eza mabele na biso tala kuti bakoko na biso bakunda bokunda mutu na cimetière oya bino batende baki oyebisa na l'état l'état aboyi abino Etienne Tshisekedi kuti fallait bakunda na limité baboyaki bokunda na cimetière banunu basantete na butu baye bakundi chef coutumier na tongo babandi kotambola babandi bambwakela que voilà bochaki tembe tukundiye alors siko batende basiliki nde bitumba ebandi yango ebomi bisi ba administrateur yango ebomi si pona yo loko ozali mwana ya deux côtés pona yo faute peneza pa nani c'est vrai que tu na posa te to juger mutu mais il faut quand même to yeba original kampo même so bakena on a l'état il faut baluka nani azali
promoteur ya likambo pona ouais, yo faut tes les deux côtés mais mabe bandi na bateau ba provoquer mais faut na banunu na banunu so ipe mutu bakundi mutu eta pe bino batu boya o jeter l'état ça musana pour bino batende boya otomboka na donc il fallait batika l'état ozomona voilà siko ezake batu baza maele zate ozomona batu baza un peu reculer parce que ezali kambo l'état parce que l'état boyaki boni bino boya ko on dirait so place à l'état ouais c'est la raté za malamu ozomona justement moni po population aza éduquée so la population aza éduquée makambo ndenge salamate batu la baninga baza sanction na bango ndenge za nango mais eza pasi ngai nazopisa yo nayo kaka pasi na makambo yo na ndenge ba po le bazolo ba gentini comme na ezali ngobila mbaka ngobila ngai comme na ngai ezali mbaka ngobila dede oye penza ngobila donc ye penza il a tout hérité quoi donc eza pasi le bazolo ba wana na biso pe na sima toujours la sali ba famille panzani ba famille batumusu ba kimi ba musu ba kufi eza pasi et là quand des kambusa nga chiffre wana baloba wana ya 900 morts ngana dutaka nango pona koma na bamboka na ndimité yango na senga ko la village moké ce qui 900 c'est que ba 900 morts na éviter parce que moni fleuve Congo eza la bato ba mataka bato ba kufa rapena manzela wana eza ta musomona akufi na balenière toneni ba kunda yeka wana ta msupe esi nango mais le ba yo le ba tu ba yo sa banquette ba kuti ba force commune belé mais comme na ba 900 morts na dutaka parce que na yebi secteur en bien 900 morts en tout cas na évité bon na évité mais enquête salama so ibengo bila asaki mabe en tout cas pas traduire la justice mais rôle naie parce que ça quand même territoire naie c'est vrai que le bill l'état zalaki mais ça quand même gouverneur il y a place wana na kata ba conflit nyo so rôle ne zalaki ni mais en tout cas ngobila ba conflit et bandit même avant makamu ya batende na banunu banunu ba uti ko bunda ba sengele avant ba tende ba na banunu ba bunda donc abenga ka kimia na biso c'est gentil comme on est à Brino donc abenga ka kimia ko éduquer batu hein ko pesa batu mateya c'était un bon monsieur en tout cas na zo sabino hein à part kazaka moi strict ponga mo na yebi azaka strict makasi. Est-ce que na kati to komi na un peu na suka masolo nso to continue yango si makota la ba réaction bandeko ba Holanda biso mais na yoka ke lo moko lo bete to pe sa chance parce que ce totali lokola pardon président Félix Tshisekedi batumi ba yeko douter atanga te asala boete il y avait trop de messages négatifs mais to moni na ngonga muke ndenge makamza obongwana na Congo et langage minzo yake bo pe sa chance asala. Ce qui le lot va pesi ngobila gentini chance à sala yo moni et ko résultat za la ndenge nini surtout na état otoza nango sikoyo moi changement ezali parce qu'elle est quand même parti azana zo représenter pe azana autorité morale na ye kabilo atape na sima na ye alors ozo penser ka osala musala ngo ndenge nini pona ko satisfaire vision ya président de la République. Bon, na ebite ngai nazobetela bino lisolo na lobi na bino ko moni mutu wana aza alingaka d'abord musala aza mutu a défi hein so okei na universal abani universal na 2001 azaki na bandaku na ye na ma campagne na Gombe puis na ville à Brazzaville tekinda kuna na ville à Brazzaville monter société na ye wana lelo nazolo bana bino akomi na 6000 travailleurs ngana tikaki na ebite soki abakisi soki nini bongo sikoyo yo mtuzo gérer engumba ya Kinshasa en tout cas bo pesa e chance na tiemo sapina ngai vraiment na ebisi no mobali wana aza muta tembe ye penza tika rasango boke na ministère ya agriculture bo tuna boleka na office de route bo tuna beaucoup de ba collègues na yo bazaki na parlement na Lubumbashi abakoye bisabino ngobila za nani ala mutu tembe mais azaka strict ngamo na zaliawa nazaki chef ya charroi ya société na ye nazaki ko ya retard longola ngale kinaye donc azaka strict bino bat bokosala na ye boyeba azaka strict alingaka batu ba fulu na Kinshasa na quartier ko limwa ba laki yo tozomona bangungi bazo nager na kati ekosila
bon aza mwana kisasa kolinga te mboka na ye ezala quand même na sali te. Et puis ndenge eza wana soki mpenza makoki ezali azwi bato oyo azosala na bango mosala malamu naza sûr ke bokosepela parce que ngopila alingaka d'abord ye aza moto atembe ye mpenza atiaka tembe alingaka kotika sango soki otuni moto nyonso atravailla na ye ntango asali universal wana azali associé na Laurent Batumona bakabwani Laurent Batumona amoni ekosimba te akei na ye botuna sango Laurent palaki candidat gouverneur azalaki candidat gouverneur azalaki associé basali universal na bango mibale ntango Laurent Batumona amoni ke eloko yango ekosimba te akei ngobela tikali ateki ndako na ye ya Congo Brazzaville na ville ya Brazzaville bandi musala lelo botuna sango universal. En tout cas, merci mingi ndeko Dede to bandie te opesi biso mwa éclaircissement oyo ekosunga nakanisi bana mboka Congo bozali kolanda oyo ezali ndeko direct ya gouverneur na biso ya sika ya Kinshasa Gentini Ngobila nakanisi toza na moment oyo tokoki kobwaka na ba flèche te toyebi ete basango eza koya na matoyi bamusu bala ko vérifier basango te mais toza na état de droit sikoyo toza kolika ete moto nyonso to azosala na Félix Tshisekedi na loba Félix Kabila ça va sonner très bon Félix Tshisekedi tozali kobanza ete bato nyonso bazali préparé na état de droit et tozali kolika ete ba dérapage ekoki kozala te soki tolobi ete topesa moto chance topesa nanu chance totala eloko nini ekoleka na ville province ya Kinshasa totala soki mbongo wana ekoya parce que eza facile bato nyonso bayi kotalela politique ndenge toyali koyoka basango na bamama ya mapa bamama ya mikate bamama makala bana ya senglas bana bude bango nyonso bazolanda politique donc moto nyonso ali kotala koyeba ekoleka ndenge nini donc topesa temps totala ndenge ekoleka oleke tobwaka na baflèche oyo mabe oyo ni po toyokaki sango totala nano musala to étudier mutu na musala sur le terrain liloba ya suka ndeko Dede pona to sit émission na biso liloba ya suka na nina loba eza likambo ya éducation. Moi je pense que bato baza quand même moi ba leader bato bazui moi baza na moi bagage en tout cas basunga bato yo baza na bagage te parce que na mboka na biso ekomi soni omona tata mobimba koleka na itanto ike pona kofinga bato na likambo oyo yebi même pas. En tout cas to sunga na no population soko landi makambo eleka na ba YouTube e komosa na soni yo koleka ka po finga bato ba semeki ba mamaleki ba ninga okoli na bango ba bokilo ba mona yo zo finga tozo ke to komi na état de droit mutu pe soko finge lelo ake ofunda yo koloba nini to boite na ko peso exemple lelo kimbuta bila na ezaki négatif mais okolo ba te kimbuta lelo aza illettré non on ni mayango te tolo balikambo eza ya solo do balikambo eza ya solo soko po ozala ba preuve te sala ba enquête na yo musala ki journaliste beza ke ozala di moi policier moko boy OK ko landelo vérifier ko ozana ba conflit te ozolu ka ba problème eza malamu te nazo ba likambo éducation vraiment même bana na biso même baleki bakota ba classe na usenga na bakonzi ya mboka pona makambo ya kelasi ba école primaire wana ezala gratuit moto atanga parce que so moto atangi malamu akosunga mboka ekofungola mwa bongo bazo babaleke belé surtout na poto Antoine ndozo mona batu penza omona mutu donc faut azozwa mbongo abosa na ye donc faut asala makasi akota mwa kelasi po niveau emata moete bakonzi bosunga biso na likambo oyo gratuité enseignement penza surtout ba école primaire wana mutu donc bana bakota kelasi ezosala pasi na komona mutu aza koloba boyo komona koyoka soni ya kozala congolais po buzobeleki surtout na ba YouTube oyo moye ezate donc to sungana vraiment likambo ya malonga loba pona baninga ezate kokumisa makamezanga tina o presse yoza danger osala nini makambo wana totika nanu ezongisi biso sima makasi totika yango. Merci mingi ndeko Dede ezaki esengo mingi kozwa na plateau na biso mbala ya liboso kasi toye kolika ete ozala mbala ya suka te tokozwa lisusu pona ko développer surtout eteni ya suka oyo lobby ya éducation ezali important na mboka na biso. Je pense que eloko toali moment to ezali nango ezali ya ko éduquer masse
tozwa indépendance ya indépendance culturelle, indépendance intellectuelle, koyeba kosala jugement, kosala débat moko constructif o ezali ya parce que kofinga nasalaki émission mosusu na kanti na balancer yango nanu te sur kofinga moto afinga na ba raison mingi ezali ya buzoba moto sanga azofinga azobomba eloko azobomba mo eloko moko boye ezaka mingi résultat ya manque ya argument moto sanga na argument te akosusa kofinga alors mais toko pesa kaka occasion na bato ba kolanda biso te tokende profond même na émission na to bolobi tango otala kaka Dede Ngobila c'est sûr mafinga kozana se awa so ibo kofinga mais kofinga ezali kolakisa ozali nani tokoyeba soko ozali nani par rapport à kofinga na yo alors mais toko lika ete ba mingi ba kolanda biso na bokebi pe bako tuna mwa mituna soki mituna ezali bobo sanate ko komela biso tokoyeba ndenge tokolukela bino biano pe tokolukela bino bato bakopesa bino biano to peso mituna ezali mbala mo pa ndeko Dede Ngobila akopesa bino biano tozali na ye awa na mboka Edmonton ekozala esengo mingi koyoka bino lisusu bongo lelo tosuki wana topesi bino merci mingi matondo na bolande na bino na bokebi awa tozalaki na kati ya studio ya Alta TV na Edmonton bozanga te ko subscribe ndenge toloba na anglais to pe ko s'abonner kasi soko s'abonner ko bosana te mwa ngonga moke eza pembe na soko cliquer yango le link ba tango tokoche émission balasima okoyeba na kolanda yango mbala moko ekoyebisa ke tozali na ligne surtout ke tolinga tokota mbala moko na phase ya kozala online live ko stream yango tokosalela yango pona bolamu na bino. En tout cas, tosuksi wana lelo ngai wabino René Vincent Chibula na kati ya Alta TV na émission basango ya Lingala tombela ki bino bongo ndeko Dede Ngobila o apesi biso ba éclaircissement kitoko to tondi bino botondi nde tokutani mbala ya sima.